Manike yo bindira. Manike bindira. Oh. Te oh na coin. Tantine yaka. Simba trépied oh. Fond là. Et loco Simba no téléphone. Kiba mwana mwana te. Écoute ce téléphone. Nande écoute nanda c'est. Nanda c'est penza po ekata direct ouais. Allô, on va se trépied, ton maniqué. On a un maquillage. Le numéro de téléphone est dans le titre. Faut beaucoup maintenant 100 pour te bande loba. Yolande Zeba, bonsoir. Non, mais faut se défendre, non? Mon tata anga koufa. Bati qu'il a une minute. Ouais, tu as beaucoup de sang. Bon, tu as bon, tata linga koufa, t'en attendre. On se défendre pas. T'en attendre, tu vas si au bon. Man, tu vas plus au bonsoir, pas t'en attendre. Mon tata linga koufa, t'as pas bon, mais il va prendre. Bah yo kakaï nami. Non, c'est défendre. Zelazi, là-bas comme ça, bon oloba. Bon manikia lobi trop, c'est trop. Aboya ki koloba. Bon pousser à l'oba, le lazo loba vérité. Bocha bakanda te, bocha ba j'aime no ebele, sinon te so wando cha bakanda, bokoyo ka été et puis direct et rozala bien te. Attends mota chika, so chika ndalongo na dina. S'il vous plaît, na direct na ngai boyebi principe. Na lingaka ba injure te. Ngai na condition moko injure kamutu oya zana posa ya kofinga afingi e kangama na poso. Blasi mo sese. Azali na bana, oui, ana bana. Na lingaka injure te non tia yo mona. Non tia yo. Oh non, c'est non pas comme ça bon to bandoloba. Bon partager non pas comme ça. Bon partager. Botika de John Aza innocent. Ah, muto atalinga kuvo batika ke 1 minute. Ata babaki muto aboma ki batu. Bayoka kaenami. Muta kuva papa ndaka mutu bongo te. Soki manike o banaka a. Yolande ba partager na non muto partager atteint. Numéro ya appel les na titre. Bon, c'est dans son service. Ah, bon, bon, son service. Manike personne non. 43 16 621. Numéro appel yango. Il faut qu'on ait chose à faire. Offrande de l'Éternel, je te salue. Bozom sa numéro wana, bozom sa numéro wana po tozo banda na moi bokomi 115. Chouchou miya ke fumu kimbondo déjà le 16 oyo azobimisa album na ye et non senga kangona so a consommer ngo ayo kango po ba pesa ka mutu chance déjà kuna kota ba les chansons be matika atika da Cristiano na défaut. Et bon on est 15 ke banokas. C'est que bon on beta bien la Ligue des Champions ça que azate la Ligue des Champions congolais moko ka chance ça pèse ni 15 ke bano bambote belé aurait-il mvuezo babi mami na éviter sokuto ayebi ke na slide na direct. Bon partager to banda sikoyo to banda to boko maintenant 150 te bon on va 100 te ba pas maintenant 150 te pour tu vas aller belé pour te na défendre été diva na répondre na défendre été na bengié tozo sola nanga na ye na bino elongo na défendre été parce que nga pe na kolinga te basa la mwana moninga bongo na défendre été na kosola o maniki osola en direct na bino pour na numéro appel wana na titre au moins numéro appel na koto na ba question ce qui za maniqué mutasali bongo et non défendre maniqué ndeni pour encore ça nga ngopi lobby. Oh, pour nga nepe l'autre ko pote incompréhension no banga it. O ma to ngone na na ebo no bangi. Maniqué bonsoir. Te non, Maniqué bonsoir. Ouvre une connexion.
En attendant, Manique a fait la connexion. Manique est capricieuse. Et l'autre, Manique courage, on est ensemble. Nzambe après ça va dire qu'il y a vraiment. Pour ma cambo, oh, ici la caca. Ouais, c'est ça. Toko banda? Tout ça, madame. Pour te partager plateau. Manique de John m'a évité. Manique de John m'a évité. Sango Oyo, après avoir reçu un Yona Vadi, 1 ou 10 jours après, ba murmure et comme obila. Vadi azobila. Ngalo baki ezonga ba malade, ndi ba malade doso yaka ba malaria omoni ndenge salaka. To lali to lamuki semaine Oyo, to moni photo Vadi yango. Tango mona kiango Vadi za mwana Oyo simbaki na liboko. Oh, vous avez ensemble. Quand on a une réaction, nous avons une réaction. On a une réaction qui est tout. C'est ça variole. Yo monte qui est qui tout. Na yo mwana qui chasse au collège a monte qui malade qui est tout. Moi na maman ba na sona tali mata na tali quand pas Mike le camana émission na télé pena bien té. Na yo tala mo bien bango. Mais où ça qui tout. Ya qui tout. Ezaratina kata mission maratina kata mission yo aki pona ra yo bon yo botina retard yo moi. Ya qui tout. Na ba maman nyoso ba na poto ba qui tout ya. On va bien la variole. Et avec tout, variole, na varicelle, autre bien à ni. Na n'y a mieux peut-être qu'il y a tout. Pour valider ce tambour déjà. Non, va dire tambour. Ah, ya kasi. Pour na ni bozo. Oui bien. Ba chroniqueuse na ba chroniqueur des fois na bien les alliés. Sobo yoki, ya na ba mari lo mwaka. Oyoki likambo. Tinda bat na ba descendre sur le terrain. Pour image ça déjà na net. Muto azana image na net. Est-ce que ba oboya okelota là? Ba oboya te. Mutuana beli botali ete kaka image wana ndenge ken piana ache yango azowanga niza yete na bajena ya sala ka to créer mbata moninga ko na na tante est-ce que Valia finga ko leka janvier yobinga bira finga na so to bito longa mwana nyonso muta baka nyonso ba finga na finga njora alors siko yenjora yenjora penza yenjora mutu oya finga nga koleka bat nyonso je dis tu tala motema pa chopanda ya to sola makambo te solo to tika na lancement wana lancement za tina ti te ko solo la na sali dira ko poto sola parce que moi na ngande asengi na sengi kut na prière ngai ba ola na za ba kongo me na za na prière première biso na ba kone na ba petit na ba seki ba biko mais yo za awa na kenda ba kongo so na caisse enseignement église des noirs. Ya eza vie nanga eza vie mutu tina sala vie pona bate pona bakoni pona internet te nga tanga facilité ya musana ngate na sala ngo par plaisir tout comme na fanda rappel 1 mois 2 mois na sala nga pété surtout le roi ya na ba lingi na bango te susu ba lingi na moto makamo internet to na otika nga il était temps mais oui na otika nga au moins tika na tiki na ba donc mutu oyo aza mama na bino ba mama ya mikolo tambo zotia nini bozo cha commenter bozo mona te keza kintutu siko eloko mo ya mukie bokomisa mo munene monde entier ya esala ka bongo ebimaka tina kata misu tina kata lolemu tina ba gencive ponga na belisa ngo mona nanga ebe eza maladie mo eza naturel eza naturel ya maladie mo eza na kisha eza na Congo partout so obele on a bo mwana te obele on a kimukolo so obele on a kimukolo il faut soit vaccin so ozwi vaccin te nene ya to solo la tika rotala parce que so kwa ki mutna bini na bo ka te maniki no tanga pe ba be ba ndo benga to so nini so muta benga na beso benga nina so ki obimi ona ki bazwi so vaccin na mama abini te e beta ningo so ka so vaccin alange bete bongo te so arata ba vaccin azwa vaccin te na bo mona yango beti ningo na et puis de 2% na nzoto ya mafuta. Et pour moi, ce que ça qui monte en Zambie, ou est kataka pena moto kati mutu bani bise ba mai so bimelo kwa mutambaso bonga bolo bani kavayo bonga bolo bani kanga nani tende ba no bikulo bi nene atika ko otika buso ba ko to amikolo to aba mikete on est des intellectuels to amikolo to aba mikete vadia na nini ya mwana kwa timala te valina na nini atala na film bafuta ke $100 mwana film ndofuta na 300 na koma tina 400. Mais quand c'est l'émission mon qu'on a moi qui est la personne mon on a nettoyé bien on a osé nyonso va dire moi na neti Jonathan neti Prince neti Anna
vadi aza mwana vadi aza mwana neti bana nyonso eza motema boa motema mabe na ntango nga na osala priere na nga na makambo na nga mabana na nga bino bofandeli nga likita bakeni piana bofandeli nga likita moto asa beli maladi ebandi kosila nde bozwi image mais ntango abandaki kobela makasi mpo ani batiaki yango po image wana sa date déjà nga na moto akutana epasini kumbi koba boye te maniki nalobi keno avant makambo maladi ebanda nga namonaka epasini nazini kumbi epa matika songa na temi nakei est-ce que image wana batie o batie na telefone o alati kuta bapesa image ya lendi lokuta eza lokuta bon nga nasengi lobi vadia asala direct ça direct neni vadi babi akokoka te lokuta wapesa 4 value lokuta bake lokuta bon siko image eza déjà na net bokende mutabimisi image siko nde mpe ezoyebana eza keni mpiana mutabimisi image bagane nde loteri bana bezwa mbongo mbata eza mbata bana bezwa batindela bango mobali agane deve loteri il faut voyager ana bezwa botika otia kwa mwana olo agane deve loteri il faut voyager na mwasi na mwana aza na bezwa mbongo abelaki na ye mais na modele no batia ya leno lokuta nga kutu na église omoni nga na réaliste nga na ndima même na monaki image wana ndima na te nga fona sala enquête nga ndima te so babi ni photoshop so balobi yo nene ya boye nga na ndima na nga te nga il faut na mona Saint Thomas il faut na mona kena nene aliaki lipa na maki so na kuta lipa na sili na lokuta mo so aleka na budeka nga na bongo nga na neti batu mususu te oyebi mutu te ozoloba ya so na bina bwaka malade na obando bwaki na onjora mais audio pezali mais audio pezali qui sera audio oyo lobi na njora ke na 2021 oyo entre ebangi singe simbisinga mutu simbiso mutu entre ngai na njora so mais yo te mutu okufa soki akontinue na mwana na nga je travaille ok attends man kilo bana na oloba neti baba dokundile mwana viens alo lokamba ouais nazoya wana so na ete lobi kaka na osala direct mo voice yango eza pa na nga yokisaka bato voice po voice wana nayebi te so bakotisaka partenaire kaka kota wi entre yo nanga na 2021 o moko akotika bana na ye me ekozala nga te nabaki ezala nga te mpo bunga bana nga tata na bango akufa ezala ye soki atiki bana nga te soki atiki mwana na nga te entre nga na ye moko efa kufa mais il faut tika parce que totia mwana nga mal à l'aise mais tala sikoyo nga na problème na ye te kaka mwana nga bimisi ko vert azali kotina omoni nga na répondre ye yo tala yeza na posa nde ayokana na kama kutu ndenge aye ezasi konga na tia voice nayokisa bino oyo yanga nayokisa bino na oyo aye zela tebocha te bino likambo moke bokomisa yango monene oyo amani ke bokomisa yango monene oyo yangani nga na oselese faire te ata moto otie commentaire ofingi nga ndoki toki nayo nanga ndoki te je m'en fous omona nga na ndako na yo te na oya te naoloba na motu nyonso naa na bafani na nga oyo balingaka nga baoboyanga te so oboyinga kotala yanonga te kosabonene na chaîne nanga te nana ntina nga tanga ifacile te po nga na kote yo lelo na bi te nene nana besoin moto akodela ça ce sont des choses montées par des chroniqueurs et des chroniqueuses. Donc tu accuses Ken Piana. Ken Piana ko et bon Ken Piana na salu nanga Ken Piana na njora ba jeune na Ken Piana ko na boya na chaîne na ye alors ba to créer business ko so na ne banani pour ba na to créer business ba kata ba parti ba tia ko so na ona nyoso oh maniki ko so na ezaki ko so na solo te nzambe ko so na ebanda ya solo ko ngam na komisango ya solo tamba bito créer business na boyi nga na kuta ba ba sa émission oh adam sa isinga manike kota ka lokwa yo tala mama kasi ngai nini etalama nga na yika émission sa ya dance tanga ba ndalo ba nga na tala mama kasi opena pesa ba makamba vadi avanda ka pona boya rate voilà pona boya rate ba ngoma ba créer ke loko na bango Ken Piana tika vi na ngai nga na mwasi note tika vi na nga jaloux chindo mutamukuse siko makambo ekoma otia biso confusion ngai na milobelaki ngai yo monte Ken Piana atika na okumisa fala koma okumisanga
nabi mosusu bilamba batapoto batindelaka biso mosusu aniate yango na nzela mosusu ezali eza variole eza kitutu kitutu madi moto ozakoka ekala ezakala te nga namona yango toyoka kaka kitutu ezalaka mais tomona te numero ya kobenga eza numero te numero ya kobenga bozela nati yango maniki epesa numero 090 090 43 16 43 090 43 16 600 combien? Yo kanga na lobi na yebo. Lopango na bino wana eza na nyongo na Beatrice yo za lopango wana buku na ngolala nango ngala na buku lopango na biso yo la weyo soit disons ça lopango est-ce que mikanda ya lopango eza na maboko na to eza na maboko ya so ya États-Unis so ba simisa ngona nyongo quelconque tu veux faire on kosa na ni kosa bato yo kosa ko kosa ngate njora internet est foutu yo te internet est foutu te po ba linga côté odiembelanga ba linga kayote wa mwana mabe ba linga côté balinga kote ngam na sala bato balinga kote we ba balinga kote balinga ba prière na nga na osaba ba chaîne na ngai internet efutanga na senga ni bino ba diable ba mo kota nzana na po ni pambo ni za tellement grand ndongo internet efutanga yo na ki osala duau yo na ki osoma ba message bena sukola pona zo jeep te biso na modèle wana te biso en Jésus Christ omona kasi mbula ngo yango yo tomote ke bobandi guerre ni bandi po bodi mbula ngo ya bampangu yango yo atiki kotika mate 2021 bali kotika yango ntoka na sa section internet koleka yo na bete ba vie koleka yo internet futu eloti jeep la kapanga la fingi la bana tongo tipo quoi jeep ba batu 15 jeep ya fodo manike ba million moi je m'en fous to bino nyoso kuda esa gelo te bongo bato bakufi na corona kuna ba million ala ba million na iso boma bato na yo ka bato bakufi na corona yo ka sala be biso ko bulo sala ngebe biso te kana ovangela ngai alors na kampala na la tama mbote manike loba na biloba na internet bato ba seka yo bato tu wina teka drogue na ba kuna internet bato tu na teka drogue na mona bango ba bisi ba na ville musu ba na ngwa kai mutu mo te na boma kufa azati yo tanga bakombo futanga pe bakombo ti tango se miso oboma kingani boy oboma kingana fana na veni ki goma ni ma 4 oboma bo tanga bakombo ti tanga bakombo na to bandela bien sikoyo ete zela bobini baba loba biloba na internet bato baseka yo bato tu wina teka drogue na ba kuna internet bato tu na teka drogue na mona bango oui bato teka to omona bango siko omona bango ndeni yoki réponse na pesi atoke na lola ba amo yo boma to eyokana te sikoyo moto andimi ke siko parti oyo oyebisaki ye parce que nga parti bayokisi nga lelo eza parti oyebisaki ke mani kisi nzoka 2021 oyo soki otiki kombo ya mwana ngati entre nga na yo moko kasi yango nalobaki na ye te nini atika koma mwana ngati nalingi na ngai te me nalingi na ngai te te toyeba ko makambo ya kisi nzoka te mpo makambo oyo na kisi nzoka emataka ekitaka manike valdi vandi na seni tano aloba eza variole ozoyoka te nini ozobandelanga question boye ndeni tosadire vandi na seni yo soki beloko moko ndie babwakele maladi ondireni moto asa komi na yebi azotama na solia fufu so baondire babwakele maladi nabina ndenge oke place lokuta po anya baomona ye te ya video bamoni mais otala ye baomona ye te bino omoni nga nini vadi aseni vadi obela kolokoto vadi esali bakolokoto maladi mo bapakola yango pondu ngako babwakelanga mpese babwakelanga mbasi babi oyo obwakeli yo na babenga yango mpesa ligolo lokuta eza kolokoto eza kolokoto oyo nani wabati mais lobi olelaki te namonaki image wana bien te namonaki yango bien tana yotanga me maladi ojo ata bien wana bomwana te eza nini eza kitutu akimokolo zela
Ils ont ça passe. Longue jamais. Et ça la passe pour et ça la passe ils ont malade ici là. Pour asseoir que bon maraté. Et ça ma malade ça la canene surtout le niti. Manike. Et ça la comment tu conseilles là et là on ya danger pour ça la ka. Kitutu na kolokoto et ça malade to bela ana avec chassa. Te ngana ebi komba kitutu maintenant to mona ngo. Et ça la ka. Si quoi ça malade ça ngapena bela ngona pour mwana. Et ça la ka. Bobo ça na munene ndé. Lelo ça na munene. Bobo ça na qualité. Ok, j'arrête. Ok, j'arrête. Oh, Manike Vadi. Nga maman Vadi na otuka bato ba finga ma. Ok, on arrête. Eh, nga maman Vadi, on va Vadi, nga na bin nzela ndaka Vadi. Eh, si nga mona na bana nga kitoko koleka Vadi na okeboka Vadi, mais pona kisani. Nga mona na vierge na ndaka no sacrifier vierge na takina kini. Bon Manike ba kongo kende osana. Na kene ba kongo te poani. Eh, na kene ba kongo te, na Manike. Na kene ba kongo te. Yo peksa o kiosamba so ba bina na kene ngomba na mitendi na kene te pona bino. Na mona ba olandela nga boendeni. Eh? Olandela nga boendeni. Nakene ba komote. C'est jaune. Ok, c'est jaune ba colorier. Vi na nga mobima na bali ko kende ba Congo. C'est oui. Qu'est-ce que c'est? Ba colorier. C'est vrai. Le bébé c'est pour ba colorier pour. Nzambe. Oh. So ba bina nga kende ni kende bo kende na mani na ba nanya ngo ba lobaka na yo. Eloko ebangisa tout ça moi na maître John. Eh, nani akotanga kuma panso. Te. Kotanga te. Oh, comment panso kotanga? N'importe quoi. Ni bengi utanga kuma panso. Te to kotanga kombo ya papa. Oh, dema nike. Te kotanga kuma papa Yako. Manike, nabi yo to tanga ngo est-ce que to tanga ba? Te kotanga te. Manabi manike, oye kanda makasi. Ikambo za na ye na kanda te. Na zanga lika. Ngai prendre na neza ozoganga nini? Yo ndoganga, ozoganga nini? Oyebi o apirsa nanga. Solo na bato ba ko. Na zanga posa ti sa yo loko yo. Etali ngai te mutu asamba na likambo yebi. Na yebi te bakine na nganga babeta retour ale. Bakendaki kasi pona tini tile na obela kate kasi. Ngam na salia. Pona kasi tile na obela kate ba bomanga kasi. Bomanga kasi. So ngam na salia yango na boke mwa na boke le maladi. Bakine na nganga. Na ba bomanga kasi. Nini na otambola kaka. Kut na zeku bien de papa ndé azaki kut na zaki kut bien ta bana ki retraite. Ngisiku kut na pimi retraite pour na bien. Eh, on dirait que on kende na commune. Na ok, est ça problème na? Oh. Tu na makam na nga, tu na vie privée na nga. Et comment passe? Oh. Bino mo ba makam na meto van sango ya tu na nga retraite okende wa. Osong sa wapi? Osali wa. Eh, so ba bina na ke matalima yo. Na numéro ya WhatsApp ezawan, obe na longue chambre. On t'a tindi na lien kamite. Na obenga ye alakisa ba photo atindi na ba photo ya rougeole batinda ki weza na nini. Na poto kutu déjà basi ba lobeza lokuta. Nazo ndiri naza boye ezo lekelanga ngai nazaki nene toza lelo bo aimer page parce que à chaque fois likambo endozala tondo benga yo chango na page na yo zo ça tout ça direct non eza na nini na compte na yo pana ngati minesi ko zo tie pana ngabo sa pana omo nini akilo te manike merci beaucoup. Batba benga, batba comme benga, manikena yaba. Allô? Je sens l'assemblée, quoi, il y a tout. Allô? Bonjour maman. Bonjour. Ouais, quand on TV to diminuer volume, mais pour toi encore bien. Ah, tu dis volume, hein? Ah, bon, on a intervenu dans le vite fait. Quand nous sommes maniqués, maniqués, c'est sûr, on a makamna le baka. À Koulouba, pour exemple, Kanda, bon, tant le makamna, moi je pense que ça soit que dans un affaire qui est maniqué, mais mon avait maniqué. Alors, tout le monde fait, elle est poussée. Alors, on va tambou, on soit dans la Kanda, mais alors on a monté maté. La tune est à voilà. Ma dire que maniqué a baké le malade, vraiment, ça je dirais non. Parce que malade, au moins, on va dans un angle, il y a un angle, moi ça couffe un angle. Donc, comme on a maladie, on a la tête n'a pas commenté, on a dit, maintenant, on va vérifier, on a dit, ils ont variole. Ils ont variole. Maniqué a Zokoufaka parce que, à l'autre du Cambo, mal dans le couille, je suis comme Tengi qui veut voir, il on a maniqué. Mais moi, je pense que, il y a maladie.
nokoni aza na Canada alobaki oke mwana na ye awuta kobela variole mwana ya valide awuta kobela variole awuta kobela varicelle noko na ye aza na Canada bango na direct ya Marie Laure alors du coup maniki azopakona na dor parce que alobaka ntango alobaka maniki conseil mona opesa yo mama oza mama bana bayeba kobatela bana na yo oza na vie molai mama alo mama na kati yo maloba te ntango toswana na valide naloba na ye nini ya mabe nde nalobaki nopesa yanga mote mama naloba na ye eloko kutu te bajanvier bafinganga ti papa na nga na cimetière janvier afinganga abire afinganga ti papa na nga na cimetière yango nasali bango mabe te vali na obwakele maladi mpo aza na nini eza variole omoni naokama na baintellectuel bazoloba na baintellectuel bayebi variole te bapesa ye bavacin te na maladi wana donc eza variole donc bokekosika te ekosila nango esila nango. Ok, merci. Côte d'Ivoire comme nango déjà wana assez adiki déjà Ah bon? Le kala mais des fois comme na kota makamka ba aussi na mbongo baki na mbongo na bango ma iloko makasi passe public passe public ya baluka ndekete batika akobika nayo mama na ngai ba créer mbata po as gagner des loteries. Il faut voyager na mwasi na ye na mwana na ye aza na mbongo ya voyage te yango ba créer mbata po voyager mbongo wana voyager ken azwa ndambu ye pe voyager yango bapesi numéro de compte ya ken toza kakawa mbongo wana ekopanza bango po bakowelela ka mbongo po pe ken nde mbongo ekote pa na ye aolingo pesa te po na yebi ken bien place vérité ko nga na zawa eza variole oya moni nga ndoki comment na yo eza ndoki je m'en fous. Ok, merci maman pour l'appel. Merci. Non, tu as sous numéro. Bon, ça numéro, numéro pour compliqué. Va colorer, là, c'est quand il va ouvrir pour toi. Benga, somo. Allô? Viens, le peinture est le film. Va prendre le peinture là-bas. Arrête. Allô? Je suis intervenir par rapport à l'émission. Allô, bonsoir. Bonsoir, madame. Je vais juste intervenir par rapport à l'émission. Oui. Oui, bonsoir. Je suis en France. Je vais juste intervenir par rapport à l'émission. Je vais te dire courage, Maniké. Je suis super fan de toi, Batik. Ok. Azana passe à bi courage, Batik. Bien, maman. Je vais très bien. Je vais très bien, ne t'inquiète pas. Ce sont des gens qui sont jaloux de moi. Ken piana jaloux na ngai yem dauluka nasi na internet po chaîne na ngeta ma po chaîne na comme ta ma bolika yi ken piana chindo tika jalousie. OK, il veut juste faire le buzz et gagner de l'argent. C'est la variole. Merci ma chérie, bisous. Je veux bien, ne t'inquiète pas, je suis très courageuse. Bon, bah, tout passant, bah, numéro, bon, ça, c'est un numéro, benga. Allô? Connexion? Connexion bégayée, ok. Les charges, ils ont assez. Ah, ça va bon. Connexion bégayée, ok. On a tiré, voilà, et quand on a ôté, c'est là. On a tiré le bruit, on a aussi marqué. Coco pour appeler Kota balobi eza variole yango on essaie bien au début mutu ata balobi ke mutu beta ki mutu masasi bayoka kaina so nyoso eza ken piana jaloux numéro 0 yanga eza ken piana na kisinjora ba jaloux nanga na internet kisinjora atie voice na lobi ke non place na simba succès na internet na simba musika numéro yango 090 43 16 621 effectivement 16 621 effectivement na simba musika pour se protéger ba boma zo bosi na internet bate ba boma zo bosi na internet siko musika ngondezo musika eza nzambe te musika eza ya nzambe na mitia musika. Allô? M'appelle tellement écoute ebele na te batuni Chimène Lopez Chloé Kardashian de Bruxelles nazali na ngai nazaki na retraite. Allô maman bonjour. Allô maman bonjour.
tozoyoka yo loba. Ouais. Tozoyoka mama loba pesa opinion na yo bapele ekota nde ebele. Arrête, si tu vas en chambre. On appelle normal les autres côtés, bien de partout. Donc, à lobby que non, ceux qui ont sauvé la balle, ça va, ceux qui ont soit malade. Basta kana bat, bana besoin mbongo. Ya ba tient numéro de compte, bana besoin mbongo. Au moins ici ko que non, mon ba jeune na bango. Non, pèse chance ya. Non, pèse ma chérie. Kobanga te non pèse chance te. Non, pèse au moins tu que na occupé non pèse chance te. Ken piana non pèse chance te. Aza sur na moto te. Chaîne baby. Azo luka. Bon la balek ça valide. A obé la balek ça hit. Balek ça place azali. Qui sait son bola qui si vidéo comme tambolo ça mutna malade. Aza asuste. Mutonga maladi tiko azawa. Na nene ya poso tshalo yo intellectuel mama na bino bat bokenda classe. Mani ki na ndenga solo na yebi kombo avariole. Na yebi kombo kitutu mais nanu na mona yango te. Mais c'est pourquoi yo mo kendo ta validité. Mais na bengi na téléphone ba bengi na téléphone et comme yo pasteur à limite ba mona et comme yo place azo sambe la limite lo kuta basa na besoin mbongo pour gagner qui devait loterie. Yo ndenu. Oh na yebi gagner devait loterie que soyez bien. Ta gagner devait loterie faut agir na mo sina mona. Pour devait loterie sauf oh msambon ebele. Il faut $4,000. Pour que obima o gagner na c'est bien. Soit ce qu'on mbongo obima. Yango ni ba na besoin mbongo. Ana besoin mbongo yango mbata wana. Allô? Allô, bonsoir. Maman, dis-moi, volume ma télévision, hein, pour ton yoka bien. Et bon, aimer, bon, partager, pour batonio se ba yoka maniqué. Ok. Bon, Néné. Oui. Là, il a le baboué. Maniqué. Ayoka ou? Maniqué. Oui. Oza mama bana. Ah. Oza mwasi, oza mama, oza la bana. Na bakoko. En tout cas, faut battre la monoko na yo. Nazana bakoko. Mama. Na lobai na eni nyamabe oyo yo kaki. Mama bana. Atala kama kambo akoiko loba na oyo. Te oyo yo kaki ya mabe to ana direct loba oyo yo kaki na lobai na fadi ya mabe. Oh ngana lobaki na fadi ya mabe. Ah, mais si vous avez dit enfin, battez la monoko. Oyokaki nini ya mabe. Oyokaki nini. Oyokaki na lobai na fadi ya mabe. Na baye akufa. Na lobai ne aobela. Ah, lobali kasi na poser aux questions. Tozana direct. Batu. Sikoyo yo penza mukolo boye. Yoka yo bena mama boye. Ole ozo pesa bena justification ya batu. Oyebi no te oyokaki na yo pe. Yoko yokaki. Ah, conseil modèle yo so pese la. Yoka. Ele ozo bo mama pona loba na bino vérité. Ozo pesa nga conseil ndenge on dirait que non, tant soin na fadi na mseke okomona, okoyeba na lobaki yango te. Ozo ba batela munoko na likambo kana ok tout ngala banene ko kamwa. Ah, yo mukolo bozoka ba lobaki. Ah, maman ngosiko yoka ngane na opeso conseil dans l'avenir avant de juger mutu wala zo juger il faut osa la sûr na ba dire na yo ngaya kana lo bana mutu nikamboza na mona ki na yoka yopo yokaki. Ah, yo mukolo bozoka ba lobaki o ape mukolo bozoka ba lobaki na lobaki na kisi njora soki atiki koma mwana ngate zana bandelela yo na lobaki na ye so atiki koma mwana ngate entre ngana ye moko okufa alors ye okufa po papa na mwana azali ngai na otika la po azotika koma mwana ngai te ngamo na lobaki yango na wangani yango
ezinga lingi na ngate na bana nga pona bana na nga na okufa mama ata yo fingi na nga ndoki pona bana na nga na okufa oh kisi njoka so continue na bana na nga na lingi te naza na poso sola na isusu te na boyi na nga bango eloko esala bango bo na boyi bango bazolia na kombo na nga ti lelo baolia na kombo na nga batiaka bacapture na bango ya kombo na nga baosala bemission na kombo na nga me botombola mpe moto anga azolesa bino omwatenge nga na olesa bango nga na osala kuba émission te me nga na olesa bango ndeni yo yoka mo makambo alobaki mbalobaki ngamu nalobaki na kisi njoka nabaki na yeso akontinue na komba bana na nga ngai na ye moko efo akufa na obatela monoko mpona oprotege baoyanga na babino boyokaka oyo nga nalobaki oyo kisi njoka bale kofinga mwana na nga telo mwana na nga koevolue te yo oyokaki yango te mais siko ozolo obengi mpo ojuge pourquoi oyokaka na yo te bayebisaka yo obengi mpo ojuge eloko nini bino botyaka kaka kombo ya bana na nga liboso ngamu nasala na internet problème nini ezaka bino na bana na nga yango nayebisaka mpe njoka ngamu nakendaki echange de vœux pourquoi ye atangaki kombo ya mwana na nga mpo ngamu nalobaki mwana na nga asalaki nini ayaki osali na makambo wana sikoyo tozolo makambo mosusu ozo babana mpo vadi na okende nini pa aobela variole oyoki te mwana abelaki yango ezalaka contagieuse so ekoti na ndako ezwaka bato nyonso azwaki vaccin te na bomwana yo bandima moko manike batela monoko oza na bana ngana ko modi mwana moninga te mponga mona boti kisengi te na boti baba te na boti mutaliboma te orke ken kutu aza na lia ya mutaliboma ozokona oloba nenea vadi kutu aza na leki na ya mosi aliboma na ngai na protéger nzambe na ngai ndenge nakenda abako nga babi nakenda koluka nakendaka mpona nzambe aprotéger bana na nga na okende mpo ngai naa na ntina te na okende na nini ya na nga mirai okito motema junior okito ayebi nga na okende na nga na vs atala mwana na ye banda ofinga mwana na nga nzoka loba mwana na nga boma mutu oyokaka yango te sikoyo nzoka azobatela bana na nga te mpona ni mpona aza koexpose mwana na nga nalingi te nzoka aexpose mwana na nga koloba te nde nayebisaki eke nome uti opesanga mbote te eske naa na problème na yo yo okufelaki mama awa nga natielaki yo kene kuta atielaki yo cotisation te me nga natielaki yo ozaka na baproblème oyaka mare pesanga wana nde nalobi ne mabe ese mkonga na okufa vali otiela jonathan cotisation na ndimi te zala mpenza mama oyebi mama resonaka neti mama omoni ngai bato nyonso batiaka bacommentaire nazaka soki balobi na ngai natambola mutakala mpo bana nga babonga omona mutakala na nga lobi na balabala ya kishasa na osala ngo ngai manike so balobi na nga keno manike mpo bana babonga bazala bien ifo yotambola mutakala donc kutu na opesa bino vertige mpo na obandabanda gare centrale ti place genani lumumba tombola loboko mutakala mpo nga nabotaka na cytoteke naboti na bomwana nabotaka na badouleur ya makasi te obali kutu pete esili deja kutu olobi retard esili deja etikali kaba nini mpo ani vali yango bozomona ye te mpo ani baobomba epo esili siko bino bato bozotia bacommentaire ngamu na obatela monoko te botinda baluka ye aza na kisenso wana place balela papa na ye te bakende otala ekuni pakoko na bango te sikoyo komi paster alingi bamona ye te me kotia video batie me kote tala bamensonge na bino wana ko bokoa baroule tu sais rouler les gens en patate pas moi omoni farine baroule bino baroule ngai te baroule ngai te mpo nga naza intellectuel je sais comment réfléchir je sais comment prendre les choses de long ozokomanga azaka zoba te nazoba na makambo nyonso naaki zengi naa drogueur naaki humain na makambo ya baenquête nga mpe na baenquête impossible nakomisa yango possible ye njora eza mbata njora ken vali baocreye mbata mpo bakabola mbongo lokola bino bokendaka na makambo nyonso botindela bango mbongo kasi apo baobimise baloba abongi paster abongisi ye lokuta variole wana ekoti ntina libumu mpo mbuma nango evanda me na ka ya vali lokola ebimai deja na nzoto aokufa te esala eloko te mpo ebimi na nzoto moto wana ezikise na te ebimi atoa bamama abana nous sommes des bantou mpo to ebosanisa biso makambo te naotanga bamama mikolo basolo maladi ya obwakele ezaka bongo ebongo sikoyo olobaki te nesa maladi ya obwakela ndeni olobaki te pwani
Mama tika pe bato mosusu babenga oyebaki ke eza variole sikoyo obengaki manika batela monoko ndeni mpo nga nakamwaki mpo nga nayoka kitutu me namona ebimaka ntina kati ya miso omoni miso pembe oyo ekomisaka bobenga numero eza wana numero ya manika ekomisaka ngo rouge pembe oyo ekomaka rouge ebimaka ntina se ya makolo ntina kati ya manzaka omona manzaka ekomi rouge na kati ezaka so moto mponga bayebisinga ebimi ntina ebimaka ntina sa lolemo ntina bagensive maladi ezaka moto ezaka nyama moko apesa moto zea tozongisa numero mpo bato baosenga numero 090 43 43 16 babenga allo 16 combien 600 une minute allo allo bonsoir oui toyoka oloba loba tozoyoka yo allo mais ozoloba te so obengi loba mpo bapele ezokota ntongo ba allo tozoloba allo bozoloba te ezosala mabe tala na kanda te naza na kanda nini yango na baki bakende epa nganga bake pa paster bakende pa nani retour à l'hospitalité nazozela nga mpe naa na bana so ngam nasaki mabe ezwa bana na nga ngam nalobi ezwa bakoko na ngai so ngam nasaki mabe ezwa bana na nga ezwa bakoko na ngai so ngam nasaki mabe te ndenge kaka bozotanga nkombo na nga ken piana napesi yo 1 mois nzambe oyo abatela nga place amba na nsima mosika nzambe wana aolakisa yo na fimbu ocomprendre yo ken piana nzambe mpena nzambe olingo ken piana nzoka dolingaka nga te na niveau oyo eken mpena motema mabe allo na bolamu nyonso nasalela yo allo bonsoir allo kata volume ya télévision mpo oyoka na bien bonsoir maman oui te boloba na ye aza wana parceke nga nalobaki boye bakondanaka mutu par défaut te nyama soki mpe mokonzi malamu ayoka litoi moko te toyoki balobi ke manike azali na nzela braza ke ye mutu abwaki yango wana nga nalobi na nzela ya bakongo yango wana nga nabengi manike mpo ate babi mutu oyo mutu abeti mutu masasi bayokaka ye kamo bapesaki kama 1 minute aloba ata liloba suka yango nabi ke toki mponga mpe nakoma ekobanga manike pembe me manike sona daya nanga ti omoni biso tokomela badusi yango abaki tokozaye pena natiki famille nanga bien kasa oyoka yo ebongo siko mama sona tooli biso bona oyokanga na osani etali ngai te opinion na yo etali yo eza opinion na yo yango nga nalobi so ngam nasala ebadi mabe bobwaka malala eso bana nga tofinga ndoki je m'en fous mais m'en fous yaya m'en fous na otika bana na ngai naye kosala badi mabe mais nazana manike ezela ma chérie ma belle zela loba mutu na mutu azalaka na façon na yo koloba yo ninga lobela nafukamela yo alokuta defo nasalaka so nasali ye bongo kasi mafu yo sikosala oyo moni kotalaka nonga te kosabone na chaîne nanga te mpo na ozala mpe na posano te yo moni natanga ifacile liloi nakanda naye nakanda te na yo olobande vérité bato bacommentaire balekisi baofinga papa nanga baofinga bandeko na ngai nga mutu nyonso afingi ngai nga mpe nafingi ye mutu akoyi bozo koaccuse mutu sans preuve nga mutu nyonso afingi nga nafingi ye soki yo mwana mwasi obengi nafingi yo makasi nabona kaka koloba so ozalaki na nini nga nafinga yo nga ofinga nga te ofinga na ofinga yo so bino baa bandoki nga na ndoki te bolekeli balea kuna mosala mino kofandaka na nini na réseau sociaux mpo bofingaka bato botia bajane so botia banini ekokata alo ata batie bajeme te ate batie bajeme pas c'est bien yango bato
na direction olobi na nga na olobelo mabe na olobelo makasi kasi ka otiko omona mkoni na ndako na yosi allo mutu abela maladi ezaka nango partout variole varicelle tobela yango na chasa boya kobamba mutu likambo eza normal te epuis oza koinsiste okata soni te bakongo nde esika kisi eyalaka bwana soni te bapaster oyo nyonso bakendaka retraite na bakongo bakendaka kisi etuka mosusu aa na ligne mosusu azobenga yambana oyo allo oza star allo Neneya. oui tozoyoka yo Allo? tozoyoka yo loba Tala, biso ndoki tetoli. Mona yo pembeni na yete, longola ndoki ka pembeni na yo. Tala ndoki. yo nde oza ndoki na famille na fia mafamille na bana na yo oza ndoki so ofinga na ofinga otufi na ebembe na ondoki nde yo ndoki nde yo ndoki nde opoze zoba ndoki nde yo esofingi na ofinga yo nde ndoki okobenda trepied s'il vous plaît boyedenga na page oyo nalinga makambo ya kofinga te so ofingi na ofinga okobanga no te nalobaka bien nalobaka bien nabi boye bofinga allo allo oui mama olobi nini oui olobi nini oui nazoyoka yo olobi nini tozoyoka yo olobi nini bonsoir na mosu ozofinga yango ze elongi mabe ata mwasi ya kitoko te te na obana ngo azibengi te yo mwana mwasi wana oza ata mwasi ya kitoko te na poto kuta obala te olekela lere na malili ozonyokoma kaka ofinga nga na mwasi ya kitoko na mama ya bien ya kitoko ya bien oui bonsoir maman Bonjour. oui tona couvre-feu nene ya 1 heure du temps de ya tososala tona couvre-feu tona 19h05 sosokomeda tososala ya ba 30 minutes ba 40 minutes napelisi bana 2 fois oyo 3 ndenge wana te eza bougeol te eza mpe varicelle te eza maladi mosusu mosusu esalaka monoko rouge mwa esalaka fièvre 4 fois leki na kabeli yango na kimokolo esalaka bongo te biso souti kisasa eza variole te mpo na yo esi ozoyoka ngai nazoyoka wa mama pour ton information yango nayebi nazoyoka yo omoni pour ton information botinda sikoyo bato balakisa no place valdi azali omoni bambuma wana ane nango susu te pourkoi bakoma obomba ye kasi wana video wana eza deja ya ba 1 semaine passé aza na ye na yango te yango napesi bino kaka nga na okata direct nga mpe na mama nabelisa Jonathan rougeole nga mo nabela variole na bomwana na nga nabela yango kitutu oyo babengaka kitutu alors mama pour ton information soki wana kuta ebimi eza mokie ebimaka makasi koleka yango nalobi botuna valdi yango bomona ye ata boye balakisa bino foto na ye ya sikoyo oso eza ya kala toyeba balakisa bino foto na sikoyo eza te te yo lobi esilaka te yoka yonomaka na maloba na bino maladi wana esalaka 1 semaine kitutu yo lobi esilaka te naozongaka na maloba na bino elakisaka esilaka nayebisi no bozoluka vadi yango te kasi mpo anini bozoluka vadi yango te mpo na nini banda bozwika image bozoluka ye te mpo anini boluka bomona ye te parce bomonake non vraiment motema mabe ezali bosenga sikoyo vadi mpo akufi te azali aza envie moto aobela bobimisi image bosenga ye sikoyo bosenga ye te ndeni nene nawumeli makasi sile ebongo sikoyo na ofanda ati lupango ekangami na biso kasi sili direct esili kasi tozokata atanda ye macha koti
Manika ningine te manika ne muta ba tension. Te ngana muta tension te ngana bien ngana mosi na tension te. Na bien na très bien. Na très bien. On a très bien 20h déjà, 20h juste. Il y a toi 21h. Qu'est-ce que ça y est? On s'appelle pas 5 minutes. Allô? On fait déjà bien. Na lobby boy. Manike ye. Manike na modèle nga bana na ye. Na lo kuta bongo tama lo kuta bongo. Allô? Donc, ma téléphone est saturé. Le téléphone est vraiment saturé. Allô? Oui, allô? Toyo kayo. Tozo yo kayo. Allô? Tozo yo kayo loba. Allô? Allô? Bonsoir. Bonsoir. Tozo en direct. Aye, bon yo. Qu'est-ce qu'on bénit pour mon émission direct? Yeah, ça yo kao. Bien. Ngana siliki teme muta ofinga ngana ofinga nga so muta finga na fingi nga so muta fingi ngana fingi ngana obanga na ngate nga so muta finga na fingi na otika muta finga ngate so muta fingi ngana fingi so muta fingi ngana fingi na se justifier te na sina lobi ke za variole asa bo ngana na sengi bino nde bo tuna bo luka balakisa bino vali ata nene ya akilo sala direct na vali lobi nene ya luka lobi makambo eza lobi makambo eza ti kuna amona vali esika zali merci voilà yana bibaki epanganga bazongisa maladi na bango bazongisa soki eza ngai ezwa bana na nga ezwa bakoko na nga mais soki ezanga te ken piana yo moko ocomprendre lobi ke loluka vali lobi moto asakaka mabokata so kuna potoloba bien 20h manika linga kende manike alobi soki eza ye ya Christian bakitanga okofingela nge longi mabe atofingela mabe elongi na yo napesi yango te napesi mwasino te napesi bandeko na yo te natie mpe maquillage te bokosi natieka soki mpe labelo natie maquillage te 185 appel bolinga nga allo balinga koko allo téléphone saturé téléphone eza saturé bapele ezokota bakata donc na mbala moko bato nyonso balinga bakota bamosusu bokatakata nano donc eza pasi maniki na modèle alingela bana ye namo surtout prince surtout Jonathan le secret d'amour ake kondima ke soki eza ye moto asali yango bazongisa ezonga mpa bana na ye ezongela Jonathan ezongela prince ezongela Anna ezongela Tom ezongela Cassia ezongela le Pulgaire ezongela Léonard na ozela mais lokola ezanga te yo ken piana na kisi njoa bo comprendre nzambe nga na sambela nzambe nga na katela po nzambe nga na kondela ka babana nga na mela drogue nzambe na kenda ochali muna sena wala na likolo ya mabanga panzi na nga mikie o esa passe nzambe wana o justifier vérité ya kan escalier ya ka malembe koma vraiment monsieur eza ko salir mutu na niveau boye c'est pas bien ce que ça vraiment ko salir mutu na niveau boye c'est pas bien na zobeta sete na komo na ken piana obotama na mwasi lokola nga abimamakila chaque mois ken piana osalaka mosala internet o comprendre
nzambe na ngai alinga basala na nga bajete mpo nzambe na ngai na abokolinga banana ya mwana moke mwana tike na babala ti lelo. Bien. lokoza mwa mobali na seki na ngai ken pia na nzambe na ngai otuna yo ken pia. Ok. Merci. Pour la zone direct. Et ça dit que nazo na kanda, tous ça pas réaliste. Nazo kata po, nazo en direct. Parce que bon ben na numéro oyo, nazo ça na direct. Ceux qui na yambi bino direct et 4 ici quoi ata bino moko. Hein? Ata bino moko. Il y a Alain Giga na Londres. Directement le play. Babi. Allô? Anti Gigolo. Il y a Jancy. Oui, allô? Moté ma maman Anto. Hein? Oui, allô? Oui. Toza manike. Azar no yoka. Bonsoir, maman. Bonsoir. Maniqué. Oui. Yana lila fort. Merci beaucoup. Oh, il y a un petit stress na biso. Merci. Na bengi na obenga na Paris. Ah. Ma chérie, fana na yo. Na vai na ngaya. Nga moto atraki video yango hapo bon entre parenthèses vraiment na yebi pingati. Mais nga moto na atraki video yango na mona malada bona yo que c'est na ko banga. On peut comprendre. Mais la minute oh dans la qui parce que je travaille na fana na crèche. On peut comprendre na crèche abana et que la kende na musala na tongo déjà nzambe directrice ya biso yo mona ngai singai ke voilà mwana moto sana ye awa moko abeli parisien moko aza na variole na babi parisien tokoyamba ye ozomona parce que naza auxiliaire nasoki bana na bana abi oyo wana tokoyamba ye sauf que ya variole bana misusu me osenga bana misusu kobima mais variole c'est un peu plus dangereux esilaka nango esila nango yango moko na entre parenthèses, nga pe na yebi te mais modèle directrice na mwana na ye moko abelaki yango na kati ya ndako yango ezwi ye lokuta mama mwana na ye moko masheri abeli yango ekontamine lokola azoka bavaccin te na bomwana yango ebeti ye ndenge babinga ndoki nga na ye na bomavadi mpo vadi soki akufi nga na otika na babuilding na ye oyo aza nango maladi ya obwakele yebanaka kayem tapelisi moto oyo talango pese abimisaka mai ezosopana pese abimisaka mai akataka nzoto ye ebimi mbuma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 mbum
Ken Piana, Marie-Laure Mwaka, yo, Marie-Laure, lokola yo otala ona olukangni na kombo na lobisaka te me olingaka kombo na nga. Na mukuse wana sana ngo.
ezalaka somo ezalaka somo na bato bofinginga na bato bofingi nenea azaika na posa yeba vérité Marie-Laure mwaka Marie-Laure okomi na problème na ngai Marie-Laure Marie-Laure mutatomboli moto oyo Marie-Laure mutabi na bwaki maladi Marie-Laure mutatomboli yango alobi yango lobiti asali ba direct ye muta osala ba direct merci maman nzamba pambola yo ngana kei naza pio ya pesa ma pio pena mi tokomi na biso na suka parce que awa couvre fe eza manike il faut akende mais nalobaki boye même na tongo na direct na tongo ngai mpo nanga kuna zala kokanisa ke aniati yango to bilo mosuku ezalaka famille eprofite batie titre talango oyoka talango ka totala awa donc nalobi boye même nalobi même na tongo moto ata bakufa bayokaka ye ngai nayebi na nga rougeole te soki mpe variole yango non namona yango te me ndenge makambo ebimi efalaki toloba toyoki parti oyo bato baoloba ifalaki mpe toyoka manike nadabenge eloko eza te yaya eloko eza te mama no moko akosala mwana mabe to akosala mabe totika kopesa place na pouvoir na kindoki non. Donc alobi boto comme na biso na suka parce que il faut pe tolala il faut tobongama lobi tona ba course akosala lobi na kosala effort ya kolanda valiti na kisenso nga na tongo na okende kisenso na okende kolanda valiti na mona vali soki bakolinga na kosala bino live na validi pour photo comme baboye ba preuve à l'appui balobi nene osalaki likambo nene yaka vanda expliquer bato balobi nani osalaki likambo vanda expliquer bato po mokonza malamu ayoka litoi moko te mokonza malamu ayoka litoi moko te ayoka de matoi donc akomi nanga na suka menene ayo pe outi kofinga validi nga na fingi validi na les news nga na finga bato déjà te en plus nga asala émission na les news te nga asala émission na les news te nga na fingi na kofinga na ofinga validi tona problème na validi te nga kuta zali kosoupçonner ke akozala miataki yango akozala famille baprofite na maloba nayebaki na makambo bakitutu oyo te babaye mère des filles c'est respecté. Bon, bye bye. Tu comme déjà beaucoup la carte nanga parce que faut na vous n'avez tu beau qui vont nanga. Na fini valdi. Na fini abatute. Non na sala live na les news té, na yebi ni mora bata les news té, na yebi ta bango té. Na finga bango pourquoi? Na royaka jamais ko finga.
so faut koloba vérité non ba vérité ah eza ah na lobaka na bino nde na ye ah nakofinga ka motu te nakobafoye éducation ba parents na ngati non finga vali à la prochaine Congo bezi siko komo tungisa ngai na lobi ya ntika nga vanda